Balandi à Congo Live Télévision, merci pour vos arrêts ébélés pour nous la chaîne YouTube de Congo Live. Le Belarabino, Matali, politique, topé actualité à Mboka Napso Congo. Lelo, tout ça bon au diplex, na mon Mboka Norbert Luyeye, Wazali Moko, y a ba politicien Mboka Napso Congo, na kuna na mikili ya États-Unis. Ye penza kolobela sur ba question et actualité ya Mboka Napso Congo. Mbote président Norbert Luyeye. Maman journaliste. Boni santé, boni basangono kuna. Ezali malam. Asimato ina. Olobi? Ouais, oui, moi na mboka tokende mamoko na actualité na biso penda ezali ko tambola na mboka na biso Congo. Déjà mokolo ya lobby gouvernement na biso otozelaka ya 65 ministères et mokolo ya lobby ebongisamaki penza investiture ya gouvernement kasi mwana mboka Sylvestre Ilunga o azali bongo premier ministre na biso ye abongisaki penza programme na ye kasi programme oyo alakisaki bayi député o population penda bamonaki ezalaki bongo te oye atangaki kuna na ngambo ya palais du peuple kasi ba député ya opposition bamonaki yango ezalaki bongo lokola aventure baklakaki porte na likambo esalamaki moko alobi na Assemblée nationale okokoloba nini sur investiture ya gouvernement na biso ya 65 ministères. Merci beaucoup, Nayo. Notre pays ne se pose pas en termes de la sortie du gouvernement, maman. Depuis Mobutu jusqu'aujourd'hui, Essengelito était produit gouvernement. Essengelito Domituna kwa mboka ezali kotambola te. Mutuna na biso ezali ete eske gouvernement oyo ebimi ezali ko constitution eske constitution na biso elobi il faut tozala na coalition eske le mot coalition dans la constitution et ce que les tombés tournant. Regret n'engage et ce n'est pas journaliste et pas politicien pas sans même se gêner pas aller pour le gouvernement il y a que notre constitution lobby nous allons dans le régime parlementaire. Il y a constitution dans le régime parlementaire et spécifiquement pouvoir au premier ministre. Le premier ministre, le vrai premier ministre, les alliés, il était en formé gouvernement gouvernement et majorité parlementaire. Il a atteint son objectif et la continuité de son pouvoir. Tout en dribblant, la communauté internationale a formé une classe politique. Il y a des 30 décembre 2000. Félix Tshisekedi aujourd'hui est pris en étau. Il est entre le marteau et l'enclume. D'un côté, il est l'accord secret avec Kabila. De l'autre côté, devant la réalité de la Constitution, il oblige maman de respecter. Je pense que Félix va s'en sortir dans nos amis. Pour l'accord secret, les alimpe allusion à ordonnance
emancipé comme Premier ministre, une clause n'existe pas dans la constitution de notre pays des années 2000. Oui, papa. Signant cet accord, a signé accord Rewana, Joseph Kabila Félix a tout cédé. Il est défié de tout son pouvoir constitutionnel. Félix trahi et trahi le peuple congolais. Il s'est fait même provoquer à Poka pour résoudre le problème pour Yamboka Nabisote. Il est au même titre que Fayoulou, sans impérium de leur pouvoir. De la vie sociale de la population et l'insécurité dans l'ensemble de notre pays, et particulièrement à l'est de la République démocratique du Congo. Félix a pour résoudre le problème où on a des talents et après publication du gouvernement, Salah Alobi et grand prêtre Joseph Kabila. Mais kuna na ngambo pe ya IDPS mwana mboka Jean-Marc Kabundi pa lobaki prêtre des prêtres ezara Félix Antoine Tshisekedi. C'est comme si entre FCC na cache moi ba guerre d'esprit o ba kinwa ba lobaka eza entre bango. Ezali maman esengeli Kabundi pe a répliquer mbote ezala consommer te. Osolo nde ezali soni kati na bango na likambo ye wana mpe Shadari asukaki wana te le grand prêtre ezali Joseph Kabila bato wana Shadari alakisi ete bato wana basinya mikanda misato mais il faisait allusion au document signé par UDPS dont l'un signé par Félix et les deux autres signés par Kabundi et Kabouya. Ça, c'est les conséquences de l'article 73 de la Constitution. Les élections ont été organisées hors délai constitutionnel. Félix avoir la possibilité de faire quelque chose pour notre pays. Du fait que Kabila de crier du monde entier, il ne peut rien faire. Bientôt, l'article 65 de la Constitution sera appliqué pour violation de la Constitution. Oui. Personne, comment Nazali, aucun mois, pas tombé, Nazali, Koloba était Félix, c'est imposé. Aboyi conduire le ministre Yakala, Bazali na ba sanction ya nationale, alors que Batonyos Wana, même Félix Ayebi, que le patron Yabatouana, c'est Joseph Kabila. C'est lui le mal de la République démocratique du Congo, celui qui a fondé le gouvernement. Il fallait Félix Aboya, Joseph Kabila, et Aboya Bamiliti pour Yoana, pour le Kabila présenté, pour mettre tout aux yeux de Joseph Kabila. Pour réfugier la Constitution à Kabila, le gouvernement, ceux qui les alliés, solo, a été agréé conflit Moussoussou. Pour votre mémoire, ce que pendant la période de la conférence nationale souveraine a commis les mêmes problèmes. Il a voulu collaborer avec Mobutu, mais il a refusé de collaborer avec les caciques de Mobutu. Maman, problème monnaie, Nathan et la conférence nationale souveraine. Ce problème a créé un conflit. Les collaborateurs de Mobutu sont allés coaliser avec les exclus de l'IDPS pour bloquer les 3 mois après. Ça s'est appris. Ce conflit a ouvert la voie à Laurent Désiré Kabila. Est dans la même situation. Oui, papa. Je considère que c'est
pas fonctionner. Un gouvernement où tout le monde a été roulé au profit des accords secrets entre Joseph Kabila et Félix Tshisekedi. C'est un gouvernement provisoire qui va faire quelques jours seulement. Félix doit savoir que l'exclusion maman ne paye pas. On est allé étape pour aller à l'étape le plus difficile, ils allaient réformer l'armée pour Félix à la réforme de l'armée à tant que pour les alliés guerre et à Kabila à permettre à tant que Oui, moi mboka Norbert Luyeye, kota la penza programme wana ya premier ministre Sylvestre Ilunga o ya présenté qui na beli du peuple. Kota la programme et ce programme wana ko un changement na mboka na biso Congo. Pe na ba point o ya lobaki ba point belé be na kati ya programme na e o penza ba imboka ba simba ki makasi ezali bongo bozongi ya nzoto ya ancien président na biso Mobutu. Est-ce que kozongi ça nzoto ya président Mobutu après de nombreuses années, est-ce que Kosimba to éviter ce qui est allé na kaka maloba, est-ce que pendant que Kosimba pour ba congolais pe ba sengango mingi ka c'est ça la makate ndenge mona mboka Sylvestre Ilunga lobi, est-ce que likambwana ekosalema mama soko tali programme wana Ilunga yake nango ayaki de kosala théâtre de chez nous hein tout le monde qui va pour l'accapuna, ils allaient considérer comme un papier hygiénique. Et donc, comment on a quatre qualités, et le programme il y a qui extraire la population pour n'importe donc, Félix ne peut rien s'attendre à ce que le programme n'est pas c'est un regret pour moi d'aller passer ma casse dans la Katana. Ya kukaki makasi na moko regrettable d'aller pas makasi. Allô? Oui. Oui, mon amboka Norbert Luyeye déjà mokolo ya lundi bana biso bazonga ki bongo kelasi na likambo etali gratuité ya enseignement et bandi bongo na première année tina 8e année ezali bongo 2e secondaire kasi yoko koloba nini na tina ya gratuité wana po to mona to kanisa ki yango ezali na kaka slogan kasi to moni na président Félix Antoine Tshisekedi ezali penza réussite totale biso moko to tambola ki kotala na l'école ya l'état vraiment minervé les siko ezaki ba $300 ba 250 ezali bongo barré kaka mingi kaka ba frais ya inscription na moi ba outillage ya bana ndenge basenga kaka okoloba nini na likambo etali gratuité ya enseignement oyo mwana mboka Félix Tshisekedi ameki penza ko réussir na mboka na biso Congo. Oui maman obi ya solo gratuité d'enseignement de votre l'article 33 et la constitution et précise de là avant l'école primaire. Respecter et appliquer la constitution. Vous allez dire qu'il y a un cas, vous allez dire quand vous allez pour ça là, ça de l'accord secret, accord quoi, il y a un côté. Awa tozali na nzela ya bakonsekre ezali kutu na constitution te ezali promet apesaki akoka ekoti akoka kosalela yango te ezali promet ya yango te bofili apesa alaka bamilitaire chef de l'état akofuta bango 400 francs congolais à résoudre dans mon quête à la cas à résoudre social et à peuple congolais hein à déplacer et à armée à comprendre na mbedi il est l'eau attache moko ezali beni butembo ituri bato bazali kokufa kuna ebele rujuru abimi penza moto na lokuta
ba promesse wana akosalela yango na budget nini budget oyo bakobilobi oyo kolanda yango ndenge ekopesama eloko moko wana ekosala lokola gouvernement ebimi bakojuge budget oyo ekobima na parlement ya lokuta sans espoir azali na partenaire oyo ya monsieur Joseph Kabila oyo akomi pendant 19 ans eloko wana na budget azalaki na yango asali ata eloko moko te bambongo na ye Kabila ayaki koluka azali wana mpona intere ya peuple te mpe azali na mawa ya peuple congolais te balata te asali na pouvoir na dépense combien ye mokosi alobi mama na bandelaka te azali kopouvoir na gratuité ya mate na monoko na ye. Alors, comment expliquer bato bazali kosepela étant donné moto alobaki makambo aza alobi ke nazali kokwara na gratuité ya mate me bato bazali kosepela po ngai mpo te bino bolandaka eza kobima na monoko ya bapoliticien te bozali mpe koanalyse yango te mpo na ngai bapromese oyo Félix aye kocreye encore bapromese na mwa nsima kolokola okoyoka oyo bapromese kozala lokola mpo mpe akokoma yango na moke te na banza yango mpe moteko mpe partir ye. Oui, mwana mboka Norbert Luyeye na likambo penza o etalaki bongo nomination to pe permutation ya ba bourgmestre ya ville ya Kinshasa oyo mwana mboka Gentini Ngobila oyo penda asalaki sans pour autant kozwa accord ya président de la République mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi kasi ya nomaki pe a permitaki ba bourgmestre to kanisaki lokola sali bongo moi changement ekozala na mboka Congo Kinshasa bopeto kozala sous slogan te kozala bongo eloko malonga kasi oyo etali bongo Kinshasa bopeto oyo ba bourgmestre sortant mususu bazoki déjà ba $10,000 pona ko assainir ville ya Kinshasa kasi eloko malonga te po Kinshasa eza na oka toujours bosoto na ebité na likambo wana ezaki bongo ko jouer na personnalité ya chef de l'état to pe ko sala ka makambo pona ko bongisa ville ya Kinshasa. Non mama ozula makambo ndenge bino bozala kokanisa te nomination wana pese esalemi nzela ya mibeko te ya mboka moko ya mboka soki aponami esalemi nano te président de la république azali na kisa ya bourgmestre tala yango na 0082 du 2 juillet 1998 na article 3 sur le propos c'est à l'intérieur salama sali ni violation ya mibeko ya mboka ezali kaka Ngobila aviole te Ngobila azwaki nzela eloko kosimaka na baye bazali kolanda ngai lelo bayeba ke badiscours nyonso wana botenir eza badiscours ya lokuta eza na place moko te il faut kobenga yau na kombo ye benga mbwa na kombo ye botika kokotela Ngobila makambo mboka na biso ezali lelo na secret ya Joseph Kabila na Félix Tshisekedi bango te bato basaki nzela na Ngobila asa wana te eragore secret esengi be bongo koluka ya mboka bazali kokondane même Kabuya ya UDPS parce que kotika bakombo na babourgmestre epai ya Ngobila
Kabuya a dénoncé, Kabuya a dénoncé. Alors, yango sur ordre ya hiérarchie. Hiérarchie elikoloba sur ordre ya bakonzi na ye. Avant ya makambo wana ngobila Kabuya akende kosolola na Félix na biro na ye. Bapesaki nzela kamata babourgmestre ya pesa mpo banome bango. Donc ezali ordre ya Kabila na Félix bato bapesaki nzela mpo ngobila asala makambo wana. Kabuya azali kaka victime parce que ayebi secret ya corps secret. Il a assumé ses responsabilités et il a dit azalaki nzela na mokonzi na ye. Donc mokonzi na ye amelaki ete aza na ye mokonzi te, mokonzi ya solo ezali Joseph Kabila, mokonzi ya solo ezali encore Degré. Oui, mwana mboka. Oui, mwana mboka tokoma pusa moke na suka na ya émission na biso. Motuna biso ya suka ezalaki bongo ete lelo oyo na este ya mboka na biso na Minembwe na Beni bato bazali ko continuer toujours ko kufa ba mama na biso bazali bongo violé. Kasi tozonga mpe sima na réunion topé sommet esalamaki bongo ya ba chef de l'état na SADC. Mwana mboka le président Félix Antoine Tshisekedi ye penza asenga kibongo na baningane ba président topé na SADC kuna une force régionale na ebité force régionale po ete bakota kimia kuna na est ya mboka na biso na ebité est-ce que likamone ko simba po te population congolaise biso penda eza bato ba libanda mboka bazi penza préoccupé na situation wana o ezali ko boma to pe ko silisa ba congolais kuna na est ya mboka na biso na Beni na Minembwe okoko lobani na likanisi wana ya mola mboka Félix Antoine Tshisekedi. Mama tango ngai nayokaki discours wana na Tanzanie na monoko wana Félix Tshisekedi azalaki préparé na nzela ya makambo etali politiki ya mboka na biso oyo elekaki na ye mpe yango ata moke te mpe apos il y a même une force internationale, je dis bien une force internationale en République démocratique du Congo, comme MONUSCO, l'équipe force régionale c'est la MONUSCO, pendant Baya en République démocratique du Congo, Basali Aka et l'Okomondé, avec un budget de 1 milliard et demi de dollars. Mais na kati wana bazalaki na force moko po bazali kobenga brigade d'intervention rapide na manduki nyonso biteli nyonso bazalaki na yango na kati na force akei kosala bapesa na ye. Mais lors de la guerre avec le pouvoir, il y a eu 14 militaires tanzaniens bazalaki massacré dans l'est du pays. Et plus de 50 militaires blessés, quelques jours après, on a rappelé Basi Bazonga, Mukamwa, Félix Akei, au sein de force régionale, nyonso oyo ezalaki koleka na mokisi wana ezalaki ya monene. Na regrette mingi même baconseiller na ye po basalelaki ye discours wana bayebi histoire ya mboka te balandaki mayema azalaki koleka te na mboka. Et Félix même aukeke na mwasi ma mikolo awo akende koyokana na Kagame aza na batroupe ya Kagame akotisi bango na est du pays. Mais pourquoi akomi lisusu na force régionale nalingi naloba ete na kosilisa ezali koleka est du pays ezali mama na nzela ya manduki te. Manduki ese elakisi limite na yango. Pourquoi contradiction oyo wana autour ya Félix elingi kolakisa ete azali poso na pasi et il est regrettable na niveau ya azali wana. Donc azonga nsima
ata la nyonso elekaki na nzela ya kosenga force wana eza lisusu isa te makambo ya Congo na nzela ya manduki te ezali lisusu na baforce te ye aza komona yango sur le plan physique me biso bato totala yango na nzela spirituele makambo ya Congo ekosila me ekosila na nzela ya eboya. Oui, mwana mboka Norbert Luyeye tokomi bongo na suka émission na biso toyebi te mwa liloba na o ya suka na mokuse po tosukisa émission na biso po tokomi na suka ya émission mwa ngonga okoki koloba nini message na o ya suka mpona mokolo ya lelo? Mokolo ya lelo mama nalingi naloba ete na banza bolandi ndenge secrétaire général ya Nations Unies awuti koleka kuna ava akoma wana po tozali kobenga baopposant bakolabo ya Kabila oyo batiki Kabila na pouvoir ayaki na liloba moko ayebisi bango ete nawuti na bitumba ezali makasi ebole ezali kuna yango nawuti koloba ke kimia ekoya olawa ate peuple congolais ayeba ete soki mboka na biso ekoti na crise oyo marke toboyi kotosa mbeko ya mboka babengi ya constitution avant na monami kosalaka bacour ebele napekisaki population bakende na maponami ya lokuta oyo te moto moko ayokelaki ngai te tala lelo mboka ekufi lisusu na kati moto moko alandaki maloba napekisaki peuple bokende na maponami oyo te bozali kobakisa mpasi na Congo bato baboyaki oyo tozali kovivre ezali d'abord ya bino peuple kozanga koyoka yango ememi biso na nzela oyo quelque part elakite bino moko kotrahir mboka na biso bato oyo bakosi bamemi biso na maponemi na nzela ya lokuta bazali kolanda atika kolanda makele wana ezali mpona peuple congolais esengeli sika oyo tosalela nano nzela oyo ya dialogue soki tokei na dialogue nde tonia na mboka esi ezwama na nzela ya accord cadre d'Addis Abeba accord wana epesa biso dialogue politique ezali conforme na constitution na biso article 215 les partis au conflit tovanda autour d'une table tosilisa crise oyo totia bainstitution ya sika tokende na transition mpe toorganize baélection ya solo na mboka na biso na mikolo ezali koya crise oyo ezali na yango ezali crise politique et sécuritaire ekosila na nzela ya dialogue ekosila na nzela ya manduki te Kabila na manduki bavandi 18 ans au pouvoir me basilisi crise oyo te lelo Kabila azali lisusu impliqué na politique ya mboka na biso azali na armée azali na la police biloko nyonso lelo ezali toujours na maboko na ye crise ekosila te soki Kabila akei te na manduki azali lisusu na place te na crise oyo il faut Kabila akende moko te ya bapaya bakosilisa crise oyo moko tozi ne ya mboka na biso te tovanda autour d'une table il faut tovanda po tosilisa crise oyo donc ezali mais tozali na elika ete pase kosila na nzela ya dialogue soki tovandi le secrétaire général des Nations Unies ayebisi bango yango voilà c'est ça liloba na ngai ya suka tovanda autour d'une table po tosilisa crise ya mboka na biso. Merci mingi mwana mboka Norbert Luyeye pour l'intervention na yo
mbala sima soki toza na actualité tokozanga te kobenga yo po te opesa ba point de vue na yo. Merci beaucoup maman. Merci mingi balandi ya Congo Live Télévision tokomi bongo na suka toyambeki bino mwana mboka Norbert Luyeye oyo na ye pena tosaki duplex depuis mikili ya poto na États-Unis ye penza lobeli matali politique to pe actualité ezali kotambola na mboka na biso Congo ba propos mwana mboka Norbert Luyeye alobi ezali ko engager kaka ye pote mwana mboka uta kala ye asenga kaka bongo to sangana autour d'une table to kende bongo na dialogue kasi dialogue to kokende ya liboso to kendaki kuna na kojo na oya ebimisaki eloko malonga te suka nango mingi baki na opposition to kasaki bango ba vrai opposant bango penza baseleka limabumu na bango toke na deuxième dialogue oya Senko oyo fallait penza esa ba élection kasi et aboutisaki na eloko moko te kasi mwana mboka na ba lui ya sengi susu troisième dialogue est-ce que ekosimba aussi longtemps toke na ki na ba élection mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi azali bongo ko diriger mboka na biso Congo malgré moi ba koko so kasi mboka ezali ko tambola malonga to ebite soki makamba dialogue to kenango wapi. Merci to comme bongo na suka merci na oyo bongo na sima caméra Guy Botambela. Merci na balandi nyonso balanda biso na mikili ya poto na bosanité mes beaux frères chéris bango penza so batali Congo Live te balala raté na moni Gelor Bosunja Motema Willette Jokwa Junior Madeda les rassembleurs de Litonche Pendiaï Amadou Motema Rachel Bojumbu Balama Tonge à Solo na bosanité Jean-Si Bomoy depuis États-Unis pe un tonton doux de caractère mon vieux David Olito ngala bino soki nzamba zongi te to monani na mikolo zali